Shalom, shalom, libota la nzambe, bana la nzambe, oyo, bokutami na ngambo mosusu, tozana esengo pola komona bino na ngambo wana. Toalaka na ngambo oyo pote ebete bino, oyo bolingi nzambe mingi, oyo bolingi tango nyoso koyoka maloba la nzambe, oyo bosepela na maloba la nzambe, po ete boyebi eke nzambe oyo aza créateur ya nyoso oyo tosili komona na oyo tozangi komona. Nzambe apambola bino na ngambo wana bokutami. Ezali ngai molingami na bino na ba oba yebi ngai kombo na ngai ezali Maku. Naja évangéliste naza awa na nzela chaîne na biso ya Congo mo Kristo oyo eza kopambola biso makasi, oyo eza kopambola libota na bana na Nzambe, komema maloba na Nzambe libanda ya ba limitation ya ba frontière ya ba mboka. Alors Nzambe apambola biso, apambola séance lelo eza mission oyo ebengami na kombo tangu ifwene. Alors kobengela ngai ndeko moko epai okutami na ndako oza na poste déplacé te, tango mosusu osola na ye deja na moi boloba makambo ebele mebenga esiko po ete ayoka maloba na Nzambe. Nzambe azwa lokumu salenga evangelisation moko epai okutami afin ke mabota ekota pe eyoka Nzambe akozanga kopambola yo te. Nzambe merci yawe na bikama mokonzi na tomboli yo oza Nzambe malamu totiki séance o na sela maboko na yo yawe tika ete baendeko nyonso bakolanda biso Nzambe bapambola ma prendre part bazwa oyo Nzambe euti epai na yo kolo po ete oyo yo maloba eza bomoi et transmettre bomoi mokonzi. Flèche nyonso moyini na direction ya auditoire oyo Nzambe ezani le sans effet na kombo na Yesu Masia. Merci Seigneur Jésus et Amen. Zamba za malamu. Na pesi bino mbote lisusu bengelanga ndeko moko. Bengelanga ndeko moko. Tina ngai message. Invite ndeko moko. Atata ngo partage matea oyo. Okozanga kopambola matela nzala na Nzambe. Pongana te yo partager. Moto moko ayoki na nzela yo partage ki. Nzamba kobosa na bana na yo te. Nzamba kobosa na oyo eza destiné na yo te. Alléluia. Yangwana tango nyonso eza important kolinga ko partageaka matea ya bana na Nzambe. Alléluia. Lundi passé tozalaki awa tozalaki kolobela toujours repentance est la base du christianisme. Na lingala tolobaki ete kobongola motema ezali moboko ya ba Kristo. Lingala makasi ya bomoku. Donc la repentance est la base du chrétien. Alléluia. Donc bon la motema ezali soto kela ngona lingala makasi to toloba amoboku to loba ezali vraiment ebandeli ezali liziba ya ba Kristo. Alors lundi toloba ki ete jamais moto akoko tamla na Yesu Masia soki ye aleki na base wana te ya repentance. Tobaki repentance ezaka pona batu o baza ko ya église te, eza pona oyo nyonso azamwa na Nzambe a répondre oui que na servir tolala na Yesu Masia. Na ba nyonso bayambi Yesu mokonzi mobikisi. Première étape ezali ete moto afa passer la repentance. C'est la base. Tu peux dire exemple semaine passée, tu vois qui était tango Olten Center quoi qui l'anglais na États-Unis. Alors un meuble wana ezaki molai makasi vraiment na 2001. Alors tango batu batalaki batomingi batalaki kaka meuble ninga etelemaki. Mais tango basper bayaki balaki obligé okita na fondation ya koyeba babiloko nini oye simba ki meuble wana po ete réaction nango ezala ndenge esalamaki ndenge koyelaki. Alors tolobaki ete mo Kristo kokomona na taille po ayaka église tous les dimanches. Tolobaki ete mo Kristo aza moto akotala kaka te po ete yazomema Biblia monene. Tolobaki ete mo Kristo eza kaka te kotala moto azoteya partout a voyageaka mingi. C'est bien ko voyager ko palangisa sango na sela moi oyo. Mais mo Kristo ya solo
aza oyo apesi motema na ye epai na Nzambe. Tolobaki ete Biblia elobi na biso kutu ke tina nini oganie mokili mobimba operdre bomoi na yo. Beliko elobi ete Yesu posa na ye ezali eke avant yo se préoccuper opesa sango malamu epai ya bato. Donc linga ete bomoi na yo epase na une conversion sincère. Kobongola motema oyo ya solo. Tango toyebaki nanu makambo Nzambe malamu te, tokanisaki ete soki moto akoti kaka na mai ya batema bimi, moto wana abongoli motema na ye. Mais toyeko comprendre ke eza bongo te. Akofesant koyanola na kati na motema, pe na nzela koyoka maloba na Nzambe ke moto apusanaka pe mpona kobongola motema. Alobaka monyoso tolobelaki yango lelo oyo toza toujours na verset na biso de base oyo topesaki semaine passée eza na mukana na Jean. Oui, eza na mukana na Jean chapitre 4 na verset nango 17. Kuna epai Biblia elobi na biso eke tango kaka Yesu basiya abandi koteya alobi na batu eke bobongola mitema na bino po ete bokonzi na Nzambe ekomi pene. Oyo eza verset na biso na base topesaki semaine passée. Lelo toza sikoyo na deuxième verset eza na mukanda na Corinthiens. Kuna pe tokoyekola lisusu oyo nini Biblia elobi na biso na mukanda na Corinthiens chapitre 3 verset na biso 12. 1 Corinthiens chapitre 3 verset 12. Bible bandi koloba na biso eke or mama jola koko tangela biso yango 1 Corinthiens 3 verset 12. Vamos ler a Bíblia no livro do 1 Coríntios 3, versículo 12. Amen. A Bíblia diz: Biblia elobi na biso. E se alguém sobre este fundamento soki kaka moko na nzela na liziba oyo formar edifício de ouro atongi ndako moko vema ya or ou prata, to ya palata, pedras preciosas, mabanga na talo, madeira fino, mabaya oyo pena ya kitoko, palha, matiti. Na 13, a obra de cada se manifestará. Misala ya moto nyonso ekobonisama. Na verdade, o dia declarará. Ya solo vema mokolo ekolakisa. Porque pelo fogo será descoberto e o fogo provará. Pe na nzela na moto misala wana ekomona na pe moto akolakisa pena misala wana. Qual seja a obra de cada Oyo nyonso ekozala misala ya moto nyonso. Alléluia. Bandeko bola na ngai totolanda na malamu. Nalobi ete verset sur de base ezali na mokana na Matthieu chapitre 4 verset 17. Yesu Masiya Biblia elobi ete tango kaka ye afongoli bimbebu pona kobana koteya maloba na Nzambe ayelaki biso oyo ezalaki mateya ya mapamboli te. Ayelaki biso oyo eza mateya ya guérison te. Me abandaki koloba na yambo alobi ete bobongola mitema po ete bokonzi na Nzambe ekomi pene. Po ete Yesu ayebaki ete na moto oyo abongoli motema bamakambo oyo akoki kozwa lokola mapamboli ekozala facile mpo na bomoi na ye. Epai okutami ndeko repondre nga amen. Yango namoni Yesu akoki koya jamais na mateya oyo ya koloba eke nayeli bino mbongo, nayeli bino bandako, to nayeli bino mapamboli. Tango yo bongoli motema, tango yo luki bokonzi na Nzambe, elikoloba automatiquement Bible ezokokisa verset oyo elobi cherchez premièrement le royaume et après cela biloko nyonso yo okozwa yango. Donc ça veut dire que bénédiction ekozala esclave ya kolanda ya kosattache na vie na yo.
po ete na vi na yo yo pesi motema epai na Nzambe. Alléluia. Po ete na vi na yo yo répondre na appel ya Christ ya Yesu Masiya. Wala kokisi oyo parole lobi na biso na mokana 1 na Jean chapitre 1 verset 12. Bible lobi ete na ba oyo nyonso bayambi ye mokonzi pe mobikisi apesi bango possibilité. Alléluia. Ko inanga te ndeko pona yebisa yo solo. Ba oyo bayambi Yesu te baza bapakano. Baza te oyo bakomi na Jean 1 12. Awa solo ba oyo bayambi ye mokonzi pe mobikisi babengami bana na Nzambe. Ndeko moko interpele nga lobi na ngai eke pona ni bolinga kobenga batu bapakano sel pa ngai. Me Bible lobi eti ba oyo babengi bapesi bayambi Yesu te lola mokonzi pe mobikisi. Donc ça veut dire baza libanda na Yesu baza bapakano. Même oboyi yango me créateur na yo abengi yo eke oza mopakano. Alors ki mopakano eza problème te. Okoko changer nzela na yo kaka lelo. Okoko changer nzela kaka ndenge ozola na évangéliste maku tangu ifwene. Okoki ko changer décision na yo ndenge ozola na ngai. Yesu akotikala jamais ko changer décision na ye. Alobi ete na ba oyo bayambi ngai bapesi motema epai na ngai. Alobi te bakoti na mai na bateme. Kokota na mai na bateme eza malamu. Me namona bamagicien bazwa bateme. Bakota na bamagie na bango. Pe bakontinue ki magie na bango. Babomba motema na bango. Po bapesa yango epai ya Kristo. Yesu ala problème makolo na yo te. Yesu ala problème misu na yo te. Yesu ala problème toi na yo te. Mais Yesu ala problème motema. Alors bien ete si je tape à la porte. Soko fongoli porte na yo. Ngai na papa. Ngai na papa. Tokoya tokokota. Tokosala etumbelo na biso. Donc soko fongoli motema. Olobi ete Yesu na ye epai na yo. Na ndimi yo. Okoko yamba Yesu même na téléphone. Okoko se repentir kaka na téléphone. Okoko bonde epai na yo. Oyambi Yesu kaka na téléphone. Na ye epai na yo. Na fongoli motema na ngai. Yawala Yesu aza contre le cœur. Abi garde ton cœur plus que toutes les choses. Abi bomba motema na yo koleka biloko nyonso. Eza na bato banyaka kotia miloko ebele na motema. Malobi non. Proverbe 4:23. Abi garde ton cœur plus que toutes les choses. Kotia bato te na motema. Moto ne atia na motema na ngai. Timo kola kokufa. Bimisa yende kolanga okota lifelo ya pamba. Alobete motema na yo eza ya ngai. Ngai na papa. Toka kosala etumbelo na biso. Alléluia. Nekolanga kosilikaka te. Soki batali koma païen. Oyo bango imona andeni. To imona eloko te. Mais ngai naza mwana Nzambe. Ça veut dire qu'il faut la vérité au Bible zo balangai. So la marché mamo, anazo aider yo te. A sevela mutu ako aider yo. Alléluia. Ma je le dis que sevela mutu so a défaut na yo. So vous avez pas beaucoup boni. Ah yo pena 100% te. Yebisanga ba défaut na nga. Te maje c'est maku. Défaut na za ngoyo. Alors ça il a se corriger. Sauf da comprendre na bi Nzambe te. Évangile c'est maku mais Bible benga païen. Donc ça veut dire que nous avons zola ba païen, et ça facile. Pour que ça Jean 1:12. Et ça on juste un Yesu Masiya au côté na kaya ba Nzambe. Alors Yesu son na zonga Jean 4 verset 17. Akwa ko banda na makamo susu. Mais tellement il ko racheter l'humanité. Alléluia. Ayi ko somba. Ayi ko bikisa. Ba oba bungaki. Boba kangama kina minyololo ya Satana. Ah, alors bien te repentez-vous. Pour bien que la repentance, ma pambole za yo. Nanzira repentance, santé za yo. Nanzira repentance, protection divine za yo. Mama bi ke bato ba ibina nute, ba sa protection Nzambe za pona mutu nyonso. Te, eza bato Nzamba tambola kana bango. Contrôler le voyage du président américain. Au moins le voyage moko dépasse à 3 millions de dollars. Combien? 30 millions. Pourquoi? Bah tu vas voir faire la bamboka wana. Bah panzani basoda baza payer peut-être 2 000 dollars par semaine, par jour. Mais ce que Nzambe là ba oba yambiye, mokonzi mo big sima joli, après ça va la protection divine. Oza la posa ya ba millioté. So yo bangoli motemo oza la posa ya millioté. Ba robeto masasi ekozwa te. Pour yo comme une nouvelle. Ah, maman te mola mungongo, une nouvelle. Amen.
nouvelle créature aza na nature ya boyesu kati na ye yango nayebisaka bato ngai na bisimba baoyo bayebi nzambe te bundisa baoyo bayebi nzambe te to bundisa baoyo bakufela nzambe alleluya bazili nzambe yango deja alamuki na ye te bazili na troisième année alamuki na ye te ti lelo bazilaka alamukaka te wana bundisa bango mais oyo baza bana na nzambe créateur ya lola mpe na se créateur ya moto nyonso me banzambe oyo bakufa wana babenga bango banzambe moto akrea bango eza nani nzambe le créateur aucune chose était créée sans nzambe alléluia yesu alobi ete repentez-vous nazo biso ndeko na ngai bongola motema kobongola makolo na yo te ntongo pokwa na église me motema mabe olingi koyamba yesu te 10 ans 15 ans dans l'église nzambe akosalela yo te okopesa biso baensemble tokozwa tokolata na biso mais ensemble osombeli ngai sapato osombeli ngai ta biso bokontribue na voyage angola ta biso bokontribue so na voyage angola mais yango te ekoti olola alleluya wana kokopambola maselema na baprincipe biblique ya nzambe osemela mosala nzambe apamboli yo na mbongo mais mpo na royaume ya nzambe tu dois donner ton cœur au Seigneur alléluia po pesa motema na yo epai na nzambe kopesa ko pa tangu ifwene te kopesa ko pa apôtre te kopesa ko pa évangéliste te kopesa na 5 ministère te mais pesa motema na yo epai na nzambe mama yeba to pesa mitema pa ba serviteur basalaka soit ngo sali kamwa monika mosala nzambe wana abombami abosali ke ezala nzambe oyo amonaka furumi ya mwindu na se ya océan na se ya libanga mwindu me ye azomona ye evre nyonso osalaka nzambe amonaka yango alleluya alleluya kozaka moto okola na mateya te me lingi tozwaka badécision bible elobi na ngai si tu attends ma voix aujourd'hui soki ozoyoka maloba na ngai lelo mpoka malheureusement yo ozomona ke évangéliste ntango ifele azoloba mais eza nzambe azoloba yango atiaki yo ozala wana yango apermettre na ntango oyo ofungola facebook yango kokata te make makambo yosala motema pasi kochange mpe te zala wana ndeko na ngai benga nde bandeko mosusu ebisa bango ke non bokota mpo ntango yango ekoki alleluya alleluya nzambe aza malamu tokena mokala na 1 Corinthiens 3 verset 12 mama memilaka yango étape par étape na s'expliquer. E se alguém sobre este fundamento soki moto moko akolinga atonga likolo ya fondement wana quel est le fondement? Le fondement chrétien yango eza thème na biso eza la repentance eza message clé oh yesu aye nango pour le jour là. En tout cas, ba bâtiment oyo même lelo tozo somba. Mais ba bâtiment oyo tokotonga lobby, eza les simples bâtiments et qu'on n'a jamais enlevé. Ba bâtiment yo kendete, mais les âmes qui ont donné bato a pesi moteme pa na Yesu Masia. Moko mokozi pe mobikisi. Bangwana nde ba ko nettoiement na Nzambe. Fondement c'est la repentance. Fondement c'est la clé. On commence à côté à 15 ans. Mais si on comprend le lelo que non un serviteur, oui. Bato wa ebingai. Mais na bongo na motema te tu dois se repentir pour okosala ke yo tei bato bakoti me yo koti te alléluia alors quel avantage ke bato bakoti yo koti yo moni nzambe alobi ete eloko nini yo kosenga na kosepela yango ke operdre âme na yo mpo bato mosusu bakota donc même bateyi yo tanto te yango faut na prouver ke ngai naza repenti et puis na kopenser 2 fois te somme datuni ngai. Est-ce que Jésus a repenti? Oui, il a repenti dans le Seigneur. Na bongola motema na ngai, na pesa motema pa na Nzambe. Alléluia. Si on somo na tola mwana Nzambe moko, est-ce que bongola motema? Alors sega. Tu as bata masumu ka, te, ngala wamso ngala bongola motema na ba muta masumu te. So lisumu na kwaya kine na lisumu, pe na teleme na boneli Nzambe. Po masumu ba niveau ebele. Okoka wako silika lisumu. Okola mabeza lisumu. Alléluia. Mais naza mutamasumu te. Mutamasumu za moto abengi mopakano. Na la pesi ba motema ne pa na Nzambe te, ayebi Nzambe te. Yoana na mutamasumu. Mais mokolo ko ndiba ko ya Nzambe. Ko ya Yesu. Bible lobi na biso eke tous ces péchés seront pardonnés. Masumu na enyoso. Donc de konaka mabe yo sala. Soko destiné na yo ka lelo. 5 minutes après
donc masumu wana nzambe alimbisi yango. Alléluia. Et puis nzambe soka alimbisi yo oza moto na esengo po ete nzambe soka alimbisi alimbisaka vraiment. Alléluia. Fondement chrétien, la base, c'est la repentance. Message clé, Yesu aye nango. Basa lanza matin, oyo, il y a repentance. Bon, qui misa musikate. Christ vient bientôt. Yesu azoya. Donc, matin, mingi, il y a un problème. Mais repentance fait son abattement sosola. Moto yeba. Et ça, il y a un bon mitema. Nabilamo balataka. A changé tous les dimanches. Et ça, m'a bête la tanayo. Mais ton cœur doit changer. Alléluia. Mon thème na yo fait yamba Christ. Et Luka kiti. Et tchala mon thème. Yesu afanda. Alléluia. Abingana zo beta. Oya ko yamba ngai na papa. Oya ko fongola ngai na papa to komi. To vandi. Kanisa siko na nzoto. To la mon thème oyo Christ. Alléluia. Oyo Christ. Aye nango. Nani akoloba? Nani akotelema? Alléluia. Oh Jésus, Dieu de gloire. Yahweh kumbamana yo Seigneur. Na tatolio Jésus. Alléluia. Alléluia. Le Dieu de gloire. Tombola manzambe. Na bieto za nzambe malamu. Le poko la yo zambe emonisama. Fondement. Oh yo. Yangwane c'est important. Continuez nga ma jolie. Edifício de ouro, prata, pedras preciosas, madeira fino e palha. Oui, alors la biso ke bongo former ndako mo kitoko. O eza ya lor, eza ya mbongo, eza ya banga na talo. Eza ya problème te, ya matiti ya kitoko. Banzete net be calpitus ya kitoko. Alléluia. Be calpitus eza nzete moko, eza tout droit, eza trop cher mabaya nango. Il faut former nango. Et ça bien. Mais ce qui doit, on sait que t'es moto ayeba. Œuvre ya moto nyonso. Et comme monisama. Alléluia. Voilà portugais le biango. A obra de cada sera manifestado. Sera visible. Alléluia. Donc, œuvre ya moto nyonso et comme monisama. Kosa na yo biso lelo. Kosa no basal na nzambe. Alléluia. Mais pour les lois maman, tout ça Elia bébélé dans l'église. Tout ça Binadab bébélé dans l'église. Au moins temps Samuel a kepo awende sa David. Amona kibana ya Isa. Ya Jesse, vous la maman. Mi se frappe qui ya Binadab atali. Atali Elia balobi non. Oya zambinga. Zéro faute. Souke vanda. Pembe posé. Ce n'est pas ça, la vie chrétienne. Tu dois se convertir. Et c'est que tu bongo la motema. Au pèse à motema pas la Christ. C'est ça le message à Bananzambe. Batu basolo balanga babino. Christ abandiko lo banakala. Akoya te. Tozomani te oyale le soute. Christ viendra. Yesu akoya liloba moko te oza la Bible oye kozanga kokokisama. Occasion pesa meno te oza la pema. Soki lelo pema ke oza la possibilité de décider te. Yango ndima Yesu lelo. Ndima Yesu lelo. Amen. Soko yebi nzambe te benga ngai. Numéro téléphone eza wana. Toko yambisa Yesu. Okota na camp ya bana nzambe. Jean 1:12. Naba oyo nyonso bayambiye apesi bango possibilité apesi bango ouverture apesi bango bokonzi ya kobengama mwana na nzambe. Alléluia. Kana muta masumu te naza converti dans le Seigneur. Somo muta zo douter ma joli. Omoni Yesu yebisi ba disciple nini? Abi vous êtes déjà pire. Kolobato za muta masumu. Abi vous êtes déjà pire. Boza déjà peto. Abi pona tina na maloba oyo nga na teibino. À cause de la parole que je vous apprécie. Alléluia. Maloba nzambe komisinga bule. Soki tu nous sommes au centre loba oui, na mo centre. Ko hésiter raté.
Si on peut yeba oyosa, tu dois passer à la conversion. Nous avons la vraie conversion. Et la conversion, c'est ce que ça va faire dans la carte d'église. Quel est l'état d'âme à moutoua dans ma voisine là? Nanda kuna on parlait pas même. Alléluia. Mais la Bible dit awa. Oh le palais tes ababete. Banzete kalptus ya kitoko eza bien. Mais à obra de Kadaou sera manifestable. Donc œuvre ya motonioso. Papa, bongo la motema. Maman, bongo la motema. Ato bomba mina yo oyebi balam. Et puis soko bongo li motema te. Mokolo yesu akozwa yo. A relaxo vidéo oyo. Évangéliste tangui fue na gangaki. Aleko teya. Atokaki. Oyoka ki okaki te. Mama lisumu ezelengi. Mais conséquence nango ezala grave. Grave. Na kongo ya komsona bakama pamboli te. Ozala début année. Ça va départ dans la repentance. Au moins la vie n'a pas changé. Même la situation de traverser dans la famille. On va go nier manga lobby. On va go finanga lobby. On va minga la cimetière là mama desu. Na sasa uko la monte po ayesi la kina kezo aiboeba na susu mukina na pongi. Makambo ale ko kende po yo pesi moteme pa na nzambe. Alléluia. La protection divine ko comble yo. Tant bazo ya na bango wana bata azala océan. Moi to côté zato pousser du courant d'air. Yo beta biso. Si comment tu ngisa poza na nzambe te oza na protection te. Car na butine ba sakani la yo. L'esprit à l'imitation. Ba mari de nuit, la femme de nuit. Ba ti ba lo di à nuit. Tellement ba comme ça na tu ba comme on dit à journée. Mari de journée, femme de journée. Vous allez voir la canapé boyenga ye. Posa nzambe. Alléluia. On va le revenir reposer parce qu'il a 12 heures. Ma femme de journée ba ye. Oh so yambi yesu sur protection divine. Ah. Bamsuka la nzane bazoya ko kakezo simba ba. Bamsuka bazoya kura dero seye betiye. Kanga mala nzambe ndeko na ngai. Omwe bazala ba yoshi na ndako. Ozala ba super. Ozala ba blanc ba toya bijou ya kitoko. Mais de moi banga eloko arate. Do bala nga amen. De moi banga ka ba bien matériel te. A koti pa fini ba niemi yo. Mais nazolo ba lelo. Fongola motema na yo. Kokete na nzamba sala leka para batu nyonso. Ezala makambo nzamba sala batu nyonso, ezala makambo nzamba sala akaba oyo bazaya ye. Alléluia. Ba pessimité me pas dans nzambe. Nzamba telemi abi non, mono boko simba eti. So simbi d'abord vous de Bible lobby, celui qui vous touche. Oya simbi bino, asimba pola misu na ngai. Bobi poni nzamba pola pola misu. Pour nous attendre à pour que ça va s'y mettre la poire la mise. C'est comme ça la moi Bible dit que Nzambe alalaka. Moi je lui mettais Nzambe alalaka. Nzambe alalaka. C'est que yo ya la musapina yo osimba moyenge beni. Ah. So mutu kuta mona bo Nzambe siko alalaka te. O mutu bo muta nimbaki. O ponza Nzambe wakufa na. O Nzambe à l'hôpital pendant 2 semaines. Mais il a bien été, le Dieu le créateur, animbaka te, alalaka te. Et le mot que Missunaya est à la boue. D'abord, Bible de Barangaï, les yeux de l'Éternel sont fixés vers les enfants de Dieu. Alléluia. Pesa moteme pas ensemble. Pesa moteme pas ensemble. Si vous avez un avantage na yote, on relaxa ban na yo investissement ya ko bongo la motema. Lobe ko za ta muso zate. To lobe ko za difficulté. Bana ban touré yo. Babi papa fuka matozo bondela. Nzamba osala. Alléluia. Si yo papa to yo mama, o bongo la motema te. Investissement ni otikela bana yo. On a seulement le pango moko beza bien. Ba tsunami de bela la tomoneye. Oh la tira mambo na comptez bien.
tolamwa na tongo o alifax ekwei suka 1000 euros likola 1000 euros munyoza na mbona na Angleterre tala mulongo liboso banki. Alléluia. Eza ba bien moko périssable. Ba bien moko matériel. Eza ngo bien. Toti la bala ba mbongo bandaku bien. Mais photo ekirke bala na biso makamu na Nzambe. Alléluia. Tala ba mboka to uja ba tusuba sa licence. Mais musala ezate. Vous savez maman. Pour lier la famille entouré. L'esprit limitation et entouré. L'esprit à pauvreté et entouré tout le monde qui a loué la famille. Nous avons que la dernière 100 000 to 50 000 $ à zati. Parce que moi non n'est pas kendele. Azul licence wana. Ah hier vous allez ingénieur. Donc on les loué la famille. Mais yo yebinza mais tu vas louer et quoi affecter vie na yo. Alors pour affecter vie na yo te pesa mo teme pas dans Nzambe. Alléluia. Pour y yebi yo avant yo ya mukili awa. Après ça ma promesse oya malamu. Yo zo mona évangéliste tangu ifole boete. Avant moi nzoto j'étais nalaki quelque part dans Nzambe. Pour que je te connaissais avant na yebaka yo avant ya na mukili. Alléluia. Yo vende ona mbake ba maison machete. Nzamba yebaka yo. Mais ma maison machete pourquoi loi ya famille et suis pouvoir. Likola bo moina yo. Oh, si on peut se mettre par l'ensemble, on va toujours comprendre. Si on va pas la on va avancer la romabe. Tant que on connaît tout, yo tu as, hein? Yo tu as. On a mais on doit s'amener. Quand on a ce qu'on a dit, pour vraiment comprendre que non, les gens biloko va perdre. Pour y occuper ensemble. Alléluia. Oh Jésus de la gloire. Yahweh la tombe lion kolo. Zambe la zo croire. Bible zamala. Pesa moteme pas dans Nzambe. Pesa moteme pas dans Nzambe. Pesa moteme pas dans Nzambe. Ogoza la voyager partout au terre à ma Nzambe, ça bien. Au terre devant 2000, 3000, 4000 personnes, c'est pas problème. Premier Ali, la base chrétienne c'est la repentance. C'est un message. Il y a début à l'évangile. On a un niveau à tété. T'es à Maloba Nzambe avec simplicité. Pour oh yo zalango osombate Yesu apesa yo fele. Alléluia. Pesa moteme pas ensemble. Souvent le biso que même botonga on a or, même botonga on a l'argent, botonga on a pierre précieux. Oui. Mais boyeba eke misala ya motonyoso ekobima. Tango kobima babi ye motei monene azate. Le premier il marchait dans la vérité. Qu'on peut me teme pas dans Nzambe. Alléluia. Nandima kite. Papa la bina 45 ans. Nakata musala Nzambe. 45 ans le problème était. Premier comment ils ont conduit mon thème là yé. Vraiment ça Nzambe moi naka. Et comment on a peu combien 35 ans au ministère. Papa la babone ya ko mukolo. La nanga inde kolangai. Papa là comme quoi avec 35 ans au ministère. Mais papa là comment conseiller? Oui, papa comme conseiller. Mais jour à souka. Pour tika musala. A tel même si ba na l'église mobimba. Na sepeli. Mais maman va ndole là. On a la makaba koloba. Papa loba kaka, lelo za mukole sengo. Abina makaba koloba. Mais makaba koloba bo silikate. Abina na zaba na ebinzambete. Donc nazala kuzu ndoki munene nena zaboye. Bana wana kulala bana wana kulala bana wana kulala bana wana kulala. Donc bana nyosa tengma bakombo. Ngamna pesa bango. Oh. Papa makamuni abi nanga bona mutema lelo. 35 ans au ministère. Alléluia. Comment vous allez y être église? Aussi ma église même la mbongo. Aussi ma église même la conseil. Mais problème base chrétienne à yo. Est-ce que au passé a une bonne conversion? Beaucoup là yo. Alléluia. Oh non, bisonne dans Zaboé. L'église n'a pas besoin de la yeti makamuto sala ngote. C'est bien. C'est important. Mais est-ce que c'est important la mission ensemble? Alléluia. Posez la batu mususu. Posez la yeti beaucoup de l'autre côté. Mais oui, to boite. Mais est-ce que c'est important la mission ensemble?
Alors c'est important, ndeko na ngai koyeba, kozala important pe considérer na misu na Nzambe. Soki Nzambe considérer yo, wano za moto nesengo. Nzambe ayebisi Samuel, abi Samuel, keba na misu na yo. Misu no komo kosa yo. Eza Elia bete, eza Babinada bete, mais eza wa moni place wala te. Abi tuna ye, so za bana musute. Tuna be Elia bebele na l'église. Y'a même les églises locales, il y a la difficulté à atteindre. Où est destiné au sommet na yango. Alléluia. Mutako so tambongisa bilamba. Asa makamandenge na ndenge. Mais n'a pas passé la repentance. Asa la souci sur azoki le lamba deux fois la dimanche. Maman. On a la souci à corps, il y a âme na ye. On a la souci à changer sapatou chaque dimanche. Ça va changer donc à répéter le dimanche passé. Donc comme il mal à l'aise. Zala mal à l'aise. Nanengi obongona motemate. Alléluia. Vous avez là mal à l'aise de changer bilamba te. Pour mon collègue okende, ba yosho okende ngote. Ba to okela ba posa nango awa. Oh Weston, ba kopeswa ngote. Fetika la awa. Oh ba semiyek erotika la awa. Oh ma java ku veture erotika la awa. Oh matatumo na kana soma 2000 euros. Sala bisala. Ser nanga joli makanda zama pamuro na ngola. Ai minzembo kitoko abisala bisala. Donc nyonso erotikala. Yo na souci pour zongile lamba dimanche mususu. Pourquoi? Ozo soin se rutu. Oh non na na kanda. O biminga pressé. O manga na église. Soki na nguri la teki dimanche parce qu'on na zongile sur lelo. Et là le problème était. Yaga okubuka na église. Mais motema na yo. Et ça l'a prouvé par Nzambe. Alléluia. Babi evre ya moto nyonso e ko monisama. Tonga na yango, kosa na yo bato. Mais evre moto nyonso. Moza moto le sengo po, tozo vive te ya grâce. O comment décider le lo, peut changer de destinée na yo. Décision na yo après matin oyo, e ko changer de destinée na yo, et changer pe ya bana yo. Po bana bakotala. Babi no comportement papa na biso. Comportement maman na biso est changé. Maman salini, ngala yambi Yesu. Mo konzipe mo bikisi. O maman yebaki Yesu te, oui na yebaki te. Na na ke l'église, yango moni batu musu na église na lobisa bango te. Na biso mo mbote boka électronique. Donc tira ta leki. Tira ta leki. Te Babylone ko eza ba pakanu. So pesi mo te wana pa na Nzambe. Même esprit de division aux alaté. Eza batu musu na église. Oh non, manga à trois groupes na yango. Église eza place à groupe te. Pour l'église eza composé na ba âme converti. Bato ba bongo limitema. Ba wana bazo composé église. Ce n'est pas les gens, mais bato ba bongo limitema. Pour les gens ba ya l'église, mais ba bongo limitema ba composé église. So moto abi Nzambe, da donner son cœur à Jésus. À cause de ba groupe te. Maman na ako musiki bokolo, nga ona pesa mambo te. Wala kuna bo. Ako ba ba chamno. Nakutundezana. Yebi Nzambe. Oya mabano na ndako, oza Satan église. Pour ça fait 10 ans oza Nzambe te. Lelo yoki mateya. Pustana. Obi na kala maman. Aucun église va faire l'appel. Baba yebi Nzambe te. Ba ya liboso. Maman lelo e koma pasi. Mosala Nzambe na mungongo e kauki. Na to mo na la kangola. Nzambe sali ngolu, betazo sala appel. Bande ko ba na liboso. Ba ko pesa bitele pa na Nzambe. To yo ki appel oza wala ko kanga motema te. Mosala Nzambe wa pesa na témoignage. Avec l'église mon côté. A tete sala appel. Batu ba yete. Mais Nzambe a soufflé que seul moi zakola avec un esprit de mort. Mais à tel limité. Dans l'église si la bima que ndako, c'est la piquer crise. Ba pelle wale ya la pamba te okuta mi quelque part oyebi Nzambe te bazo na sa pelle nani alingo yamba Yesu otie ba kolondile ba grille benda ba saka sima olingo bouchete pesa mote pa na Nzambe le konanga evre na yo ekobima poisa pasteur abifona loba asala bien pour loba pa bongo na mutema mais ce que tel scandale asala tamulai 35 ans. Donc, Nzambe na banzoto te.
tosepela nzambe dans le cœur. Yango na Bible na biso nzambe azolo babi bozo kumisa ngame mitema na bino za wapi musika. Alléluia. Si vous sommes dans l'église, boza sang, bozo kumisa nzambe, mais mitema na bino za musika. Est-ce que gloire à nzambe au monde ça? C'est la difficulté. Yango ba ba voizo kende yawe kita te. Cherchez l'éternel, donne ton cœur à Dieu. Nzambe azu kiti afandi, tango bandu ko adorer, sili, présence en nzambe. Yo ngo vive ngwende na nzambe. Ngo vive kembo na nzambe. Ngo vive gloire. Nzambe peut-être ça gloire Moïse a monaki. Ah. Nzambe hôtel so to please. Pourquoi nous servons Jésus qui est plus que Moïse? Alléluia. Jésus est plus que Moïse. Moïse aussi. Aki monene. Nzambe a vu na Exode 7 verset 1er. A dit Moïse n'a sali nzambe liboso Pharaon. Mais Jésus est plus que Moïse. Pourquoi Jésus a donné sa vie? Yesu a pesi bon moïnaye. Yesu a kangaete. A pesa bon moïnaye. Y'a un monito ba kanga Yesu. Basona ba kweya. 3 fois. Je dis non. Boso ngai. Alléluia. Yesu a pesa bon moïnaye. Alors kanga ba na Yesu ndeko na ngai. Verset so suka maso tekela na 13. Pale bani mokolo ekola kisa. Mokolo. A obra de cada será manifestada. O dia. O dia declarará, porque pelo fogo será descoberto. Bible alobi na ngai eke journée ezali lundi par exemple. Babi lundi yango ekolakisa misala ya moto nyonso. Porque o fogo será descoberto. Po ete moto ekofongola ekolakisa misala nyonso. Para qual seja a obra de cada Ekolakisa oyo nyonso eza misala ya moko na moko. Omoni place wana omo regeto na kosa ba pasteur a trop, na kosa ba evangeliste a trop, na na semena na boye, mais okoleka te mokolo oyo okokisa na vie ya moto nyonso. Même pona biso ba Kristo, verset oyo okoleka na vie ya moto nyonso. Ba bien le jour fera connaître les œuvres et les faits. Oui, mais que moto se fait prouver or, hein, majolé. Bah, tiens, la moto, or, les cigars, mais misala se faisait ma bé. Lundi prochain, tellement dans la séance, nous allons reparler sur la repentance et la base de la vie chrétienne. Donc, il te rebanne dans le verset au verset 13. Pas il voilà ça que misala ya moto nyoso et que ça l'a prouvé. Na bon maman na ngai papa mo tabi ngala bala mo sa misa tukutu na bota bana mo sa na kwa bina ete ma je le bi solo ego yebana mama mo ko pe ono ngabe na yeza boye na kota na libala mo de mwana kisasa na ba petit lose eko yebana babi misala ya moto nyonso melola départ la misala za lendi ya onde belango la ninga lelo ko zanga te. Lundi prochain, tu vas la misala ya moto nyonso. Alléluia. Zambe la tombo liyo kolo poza nzambe malamu. Na rendre gloire nzambe po ete ba nyonso ba landi biso lelo. Yawe zala batu oyo nzambe yo simbi mitema. Bako pusa le pana yo, pe bako pesa mitema pana yo. Baba kola na biso indifféré. Nzambe na zondi makaka ndenga landi wana. Mitema nezo simbama. Pe azo kangola, pe azo bika. Kumama na yo zambe pe pambola mana yo. Pambola chaîne oyo nzambe ele kantanduma yawe na bikamwa nebiete faut uta quelque part pour que quelque part ba radio mi toka haleluya minene ba utala quelque part otula mu banaka wapi onda onza kaya matiti bongo porte ngweza kala porte te soto seli radio to sisto kaiba zo apparaître okei porte za la raté mais lelo oyo batonga be meuble yango na nzambe na zolo bete nkolo webia sika nyozo mabango lokumu kembo zonge pana yo na kombo na Yesu Masia. Merci Seigneur Jésus. Sekele ya libala kokene mosigate